bivi adius na bivi ngana za photo solo la Trisha ngai na bibi mama kamuna ngai imikona bino wana bakum ko saka na batu ko manquer nga respect soki mutali ngai ba makambo mbongo oyo ya gouverneur hatu na maître John mutashiri mbongo wana na ibisi na bivi ebimi na monoko ya ye moko gouverneur mbongo ebimi na poche ya ye moko gouverneur to naza lelo ka kobanga te soki même baoporte nga plainte gouverneur akotémoigner mpo na nga baservice ya gouverneur bakotémoigner mpo na nga na komaki na niveau wana nde ti na ina leka na tv namoni dikando abengi nga kino kosala na émission te omoni imiko ezongi sika tonga ya solo nazwaki mbongo $25,000 mwana bivi bongo pourquoi bandakala noza olingo ndima te ote ntango nazwi $25,000 wana maître John akataki nano $7,500 kutu $8,000 ya ye moko akati na bivi adios ndenge nayebeli yo ndenge nayebeli maître John mbongo ya matanga oyo bapesi mpo esungaka edifawalela na ndenge ya bien ekomi lisusu ke maître John akataki $8,000 ça je suis pas d'accord avec toi ote bosikoyo redi mpe ayi kolanda nga awa lokola tokendaka na bango redi azwi $1,000 miliabel azwi $1,000 manda charte azwi $1,000 bosibosiana azwi $1,000 eme basai azwi $1,200 tshakakongo azwi $1,200 na bivie mais ndeni mbongo matanga bokomi kosepartage yango bolokola bopartage. Bonjour, Balandindika TV de Sacrement 3 sur internet, Bebalina Agnès dans la prompteur nord de la presse. Mboto Biscayo Souzami, Tolobi les lots aux alliés bongo car un système naturel, cheveux naturel, moi bah arabe et ça va bien. Il faut changer de temps en temps. Le lot dans un sujet mon quoi ya mawape ya passe na monter ma mingi o na mimeli pour les les alliés vraiment passe mingi. Nalingi koloba mingi te nakoloba mingi te me na otila bino nano avant naloba pasi oyo nga nayoki na baartiste na biso na bamusicien na biso na bapapa na biso na bandeko na biso oyo toconsideraka oyo tozotia bango liboso tozolobake baza mikolo baza na expérience baza na mayele na kati ya makambo yango ya musique bakoki kokamba baleki bakoki kokamba bandeko mosusu me basali soni nini basali na olikoloba te me na otika bino boyoka nano voice oyo bapapa na biso to bayaya na biso ya imiko basali epai ya général defao oyo azalaki moko na bango moko ya leki moko ya bayaya moko ya bandeko boyoka makambo oyo basali tolelaki awa tozali koloba ezozanga juste $6,500 po te badécorer général defao na titre posthume ndenge badécora baartiste nyonso tu ya minene ndenge badécora bapapa wemba bapapa lutumba bamusicien ebele badécorer général defao mais ezangaki kaka $6,500 pour badécorer général defao oyo efalaki kofuta na chancellerie po te basala médaille wana basalaka en or mpe kofuta bamakambo mosusu ndenge ezalaka po te badécorer mokolo ya enterrement ya général defao po te badécorer ye mais esalami te mpo na nini est-ce que mbongo ezangaki te boyoka likambo ya somo bokoyoka somo likambo ya minene oyo bapapa na biso basali mpona nini soni ya boye mpona nini kosala moninga boye moninga esi akufi akende apema na kimia mpona nini likolo ya falanga likolo ya mbongo natiki bino boyoka nano voice oyo ya artiste moko ya mboka na biso Adrisha tipo boyoka voice parce que yende moto expliquer makambo nyonso ndenge salamaki na mbongo bisika emelaki epai ya gouverneur de la ville Gentini Ngobila $25,000 bandeko na ngai ya kashi boye di coup $25,000 mais pona kolobola $6,500 ya pamba bakoki kosala yango te boyoka ndenge makambo ya minene oyo ekolobama na kati ya voice bolanda yango malamu
mpe bakokabola mbongo ndenge ekabolami bolanda na nouveau son. Merci. Chers amis, chers collègues, artistes et musiciens de l'UMICO, Wabino Ndeko, Adrissa Tipo Bariko, le flic, les satellites. Bon, le Wakokende gauche, droite et égalité. Ngai, je dis, na Boutou, Tchakakongo, à Benginga, mon frère. Des fois, Bazo Kundae, sans que ba décoré à titre posthume. Ngai, na ipsi, batu na ilaki na biso ni surtout à la réunion, et pas à Président na ipsi, bamasa na bino, nga na travaillaka na général André Matou, nazo c'est la notification, mais naza déjà na kata mabi ya boîte, et pas il va na chancellerie, et pas il va décorer batu. Na benga na novier. Ma bengi général na miso batu toi ya invité, je lui ai fait un texto. Texto wana, tant on a salé les textos, à réagir d'abord. Tiens, quand on a vu, bon, il y a tout tambola, na tout me couper. Les temps, toujours, il y a tambola, on n'a pas. On a une situation, on a bien, on a une entrée facile, on a un gouverneur, tout qui est un gouverneur, on a Boutou. C'était vers 22h. Tout qui est un gouverneur, on a Tchakakongo. Tout comme il y a Tchakakongo, na moni peu vieux, na FCV, na EPA, na yo, problème, il y a des problèmes, ils allaient à l'artiste état là, des fois, bah décorer, bon, ma décoration, ils ont bah c'est 6 850 $. Gouverneur a le merde. Mais je viens de remettre la somme de 25 000 $ chez monsieur Adio Salemba. Au monde du bino artiste, dans ton banako, sunga binote, pour bando mon abisso mapé. Bon, là, on a biso mapé, pour mon abisso mapé. Alors, 25 000 $, on a essayé nini. Nabi non, biso tout le monde est en hôtel. Non, vous allez-y demander monsieur Adio Salemba. Mais je suis désolé. Je suis complètement désolé. Comme tout le monde qui on a 23h30, t'as là la couvre-feu PPMeni, et le couvre-feu déjà est bandit donc na boum, ça a comme eu tikangati na palais. Mais là tout regretter. La somme de 25 000 $ chez monsieur Adio Salemba. Au monde du bino artiste, dans ton banako sunga binote, pour bando mon abisso mapé. Bon, là, on a biso mapé, bon, on a biso mapé. Alors, 25 000 $, on a essayé nini. Nabi non, biso tout le monde est en hôtel. Non, vous allez-y demander monsieur Adio Salemba. Mais je suis désolé. Je suis complètement désolé. Comme tout le monde qui on a 23h30, t'as là la couvre-feu PPMeni, et le couvre-feu déjà est bandit donc na boum, ça a comme eu tikangati na palais. Mais là tout regretter. Tout le mais président Dios a payé son compte rendu que le ministère de la Culture va payer 10 000 $ pour la Makama Bob 5. Il faut foutre un artiste, qui moi quelque chose. Il faut à foutre notre studio quelque chose. Mais nous a payé son compte rendu à 25 000 $. Donc, surtout pour le ministère de la Culture et le gouvernement, de là, na Boutou na komeli pivi à Dios, mon vieux. Na outi pas gouverneur mais dans une information mo foto sola nayo parce que aza mokolo aza motu na koyo ko bandambala moko tomboka te pona za libomati na bengi via Dieu sa bivie tala makambo za boy na koyo na tonga répondre te na tongo ba 9h na komi pa naye o abimika sikoyo bona ba vi Socrate na bengi via Dieu sa bivie ngana za foto solola Adrissa ngai na bimima makamuna ngai imikona bino wana bakomko sakana na batu ko manquer na respect soki mutali ngai ba makambo mbongo oyo ya gouverneur hatu na maître John mutashiri mbongo wana na ibisi na bivie nazo zelayo ndafani na zeli tiba 13h ayeti na komele na bivie na ola kebino na message na komele ke na bivie mbongo biso toza aujourd'hui 25 000 $ oyebisi biso topesi biso rapport wana te toza quand même banoyo ya kati ya boîte na yo il faut rendre compte po tolingi imiko ezala su ndenge ezalaka kala te tolingi imiko ezala na transparence soko moni lelo biso baoyo toza mosika na bato ya sokoda tozoyokana te parce que transparence eza te oh non mais il faut botuna maître John oh na biso abivi ya Dios maître John aza membre ya imiko te aza artiste musicien te bakoki kopesa ye mbongo ba artiste musicien agéré te parce que nga nayebi maître John vie wana azala na franchise mpo nayebi vie wana aka moto moko correct
soki azwaki yango peut-être alinga loba bobo benga baartiste baya tosolola mais ndenge elekeli vie fo tosolola oyo tosha bolo kofia komi kotomboka abengi dikando apetio na lusakana na ngai babisalela ye wana mais bizaleli na nga parce que namoni moyibi bakongo balobi batando balobi mweni ndoki kata soko moni ndoki belela yango wana nabelelaki tobandi kosola na via dios na batelefone na batexto ti sukasuka ekosila nayebi koyebisa badikando nayebisa bamaster misusu nalobi makambo eleki boye tala mbongo bo ti sukasuka via dios azolongo ndima mbongo wana te alors nakomaki mpe naleka na télé 50 nasala mpe na baémission internet mpo na explike makambo ya mbongo wana parce que ebimi na monoko ya ye moko gouverneur mbongo ebimi na poche ya ye moko gouverneur donc naza na eloko akobanga te soki meme baoporte nga plainte gouverneur akotémoigne mpo na nga baservice ya gouverneur bakotémoigne mpo na nga nakomaki na niveau wana nde ti nainaleka na tv namoni dikando abengi nga keno kosala na émission te omoni imiko ezongi sika tokolingana mpe ezala kosalir ki imiko ezala na calme adozenga ti sukasuka na ba 23 heures aye kobenga nga keno yaka toluka mpenza dios tosolanga naoluka ye ni mpo nazosolola na ye déjà soki aza coopérative ifa yebisaka keno oleki na nga mwa eloko ekotaki nasali boye tovanda siko en réunion tosolola to évalue badepense ezoleka verbal ma ndenge wana eza en sens te parce que baécrit fo ezalaka à chaque dépense, à chaque mbongo ezobima fo malo imiko ndenge fo malobi eza nouvelle formule ezali imiko ya bajeune imiko ya bato oyo baza na monde ya android bato oyo baza na monde moderne bato baza dans le modernisme ozomona dans le modernisme nga nakoki kolinga te na tosala imiko ya batintin voilà ta mosu bomona veo esengeza molai nde naye kobenga président dios ti sukasuka babengi nga tokuti na président dios avandisi nga na dikando na serpi roger ayebisi biso alobi no baleki na nga ya solo nazwaki mbongo $25,000 mwana bivi bongo pourquoi bandakala noza olingo ndima te ote ntango nazwi 25,000 wana maître john akataki nano 7,500 kutu 8,000 ya ye moko akati na bivi ya dios ndenge nayebeli yo ndenge nayebeli maître john mbongo ya matanga oyo bapesi mpo esungaki defa walelama na ndenge ya bien ekomi lisusu ke maître john akataki 8,000 ça je suis pas d'accord avec toi ote bosikoyo redi mpe ayi kolanda nga awa loka tokendaka na bango redi azwi 1,000 miliabel azwi 1,000 manda charte azwi 1,000 bosibosian azwi 1,000 eme basai azwi 1,200 tiarakongo azwi 1,200 na bivie mais ndeni mbongo matanga bokomi kose partage yango lokola bopartage yango seke eza lisusu destine na matanga te pesama mpe yanga okoleki na nga naza mbongo te ti na ngai simba na $100 totala na ozela mbongo mona ozwa pa bahati lokwebo nakoyeba kobakisela yo nga nabi siko awa opesinga siko baninga mosu otenga mona yebi nde nasala nayebi voilà epai toyali alors na niveau oyo il faut biso baartiste tozala conscient ya bamakambo na biso nani azodirige biso même baprésident verkis c'était pas comme ça naloba yango bato ebele babenga verkis moyibi na mboka oyo baza baignora bamema masumu verkis même na sokoda lelo bato bazolela verkis y avait de la transparence verkis akomaka ntina niveau ya koloba ke soki tosali perception il faut après 3 mois totiaka non monta ya mbongo biso topercevoir mpo bato bazala na baide ntango tofuta bango bayebaka quand même lokwa tofuta bango pour forfaitaire bayebaki tokotisaki ntango mosu $10 tokaboli bango $7 ndenge dollar totie na social $25 totie mpo na bafrais de fonctionnement alors c'était comme ça la transparence donc eloko na olobi eza wana kita vous baartiste boyeba epai tozali se bandeko na ngai na bandi boti kolanda voice oyo ya artiste congolais Adrisha Tipo na bandi boyoki bino moko donc naza vraiment na commentaire mingi ya kotia te epesi kaka pasi epesi pasi makasi kotala ke général de fois akundami somba décoré ye tobanzaki to tokanisaki ezangaki mbongo ndenge bolandaki na video oyo tosalaki na chaka kongo ndenge alobaki likolo ya $6,500 mais mbongo ebimi
25 000 dollars pour te battre décorer général de FAO. Beaucoup qui kolongola même pas 6 500 dollars. Ata bolinga ki bolia. Ata bolinga ki bolia pour na nini. Bande ko ya imiko. Imiko ngo boko tambusa yango boye. Boko tambusa yango na posa ya mbongo boye. Bino moko ba ozala ikoloba awa ko déclarer que 2 millions de dollars et bimaki est pas président pour na kopesa ba musicien na ndenge basala ki mikolo ebele ba mo ebele bazobeta ba concert te na makambo ya coronavirus ndenge makambo ngo kabola maki ndenge sala maki bo sepela kite sala maki malamu te na kokene na dete mingi ya makambo wana te parce que ngana sala kite na olobaka ngana sala ki mais bino moko ka même chose. Bosali loko moko ya bino kutu bosali ya babe makasi pote moto oyo bosali esi nzambe azwi molimo na ye azali susu na biso te nzambe abengi molimo na ye ata mo eloko ya suka obokoka kosalela ye badekore ye na titre ya bagrand artiste ya mboka oyo. Bozui paye 25 000 dollars na combo na ye. Bozui 25 000. Non, on va bien. 25 000. C'est pas 2500 dollars. 25 000 dollars. Il y a le coûtate. Il y a 25 000 dollars dans ma boko. Il y a gouverneur Gentini Ngobila. Le lot qui totali, ceux qui gouverneur Gentini Ngobila, Bibisi Mbongwana, ils appellent par rapport à Yabamakele, le haut biso totaki. Par rapport à Yakobel, la haute, Bella qui est la présence na été la makambo générale des FAO. À la Kissi Amour, à Bimisi 25 000 dollars pour te battre décorer. Général des FAO, on a titre posthume de décorer, artiste Nyon surtout, na titre ma grand artiste Namboka Oyo. Juste pour la Colombola, 6 500 dollars pour la fouta. Na chancellerie pour te basa la médaille on a pour te baya ko décorer général de fois mon kolo ya enterrement na ye boko kité bo préféré pour son mbongo ya mbongo ya mowei bolia nyoso bozu mbongo ya mowei bolie bande ko na ngai tozo sukende wapi na mokili yango si bambongo moto kotika yango Bambongo ya monyo sotu wana ezala 101 millions de tokotika ya moto sala bolamu. To sala bolamu eleki malamu mingi. Bolamu wana te zongeli yote kozongela bana na yo yebite lobi. Mutu nini akokuta na mwana na mutu nini akosunga ndeko to mwana na yo yebite. Kosunga mutu ezaka kana mbongo te. Okoye ko bikisa pe mutu na likama moko ningaki kolela ye. Vous préférez vos 25 000 dollars, même ceux qui vont voler à 25, voler à bon. Pourquoi pas qu'on a 6 500 dollars? Oh, et c'est qui pour la foutre la facture, la chancellerie pour la médaille, pour la décorer général de FAO. Beaucoup qu'on a 6 500 dollars. Vous pouvez décorer camarade Nabino de Konabino. Oye kotika la bolie ngaki sala na ngope lokote po ezala ngo ceux même ceux qui attaquent 10 000 ceux qui 25 000 ceux qui bandi ko lia ngo okoye ko sidi ceux ko ngolia ngo okosi sa ngope na mukolo moko ezala bat pasili sa ba 25 000 dollars alia ngo pasili sa mili na ngo ba champagne pesili bolia ngo sila na ngo mais pourquoi pas ko sala geste ya malamu. Pourquoi vous savez que geste à la beauté? Bande quoi, Miko, pour autant, vous savez, boy. Nous avons battu vraiment, Nini, et ça, quand vous savez, ça, n'a participé dans ma campagne. Il y a organisation générale des FAO, n'a la NASA et tout, n'a qu'elle est confirmée pour ma matin. N'a pas refilmé. Na linga ko filmer bote parce que ndenge to sala ka ba émission na biso to kotsa ba vie wana e kotsela ka biso pe mbongo mais siko da vita ka ko kota na ko ba biloka ba makamba matanga olia na makamba ya matanga na linga ngoti
mais en général des fois on a évité ni les salles qui kara motema na ngai nazana na makambo ngona banda kozwa ba image na évité peut-être pour nzamba lingaki na découvrir ba makambo oyo nyoso tout banda ko ba mission bosali soni à part na bino boyo ki na voice à part na mbongo ya gouverneur mbongo mususu ezomaki et pas ya président ya Sénat et pas ya président ya Sénat papa Bayati Lukwebo mbongo ezomaki kuna mbongo wane ki wapi mbongo oyo bimaki pa papa Bayati Lukwebo eki wapi est-ce que vous pensez à la famille en général de femmes? Est-ce que vous pensez à la famille en général? Vous avez un moto, oh, nous avons un moto, nous avons un moto, biso kutu que tant tozaki kutu papa kufi ba cotisation yo ngozo banga kolia cotisation fozo opesa yango poza esalama na makama matanga mais ce qui a papa la bino tozo pesa pesa na makama matanga mais siko ya mutu aza kutu ndeko na bino te ba bimisi mbongo pona matanga na bino bozino li poni ko sala soni boyeko poni yango monike lelo ba musicien na biso ebele baza ba musicien mukie o bazoka bango na considération baza mukie o bazoka bango na considération baza mukie et pas ba kondi pona nini bozo sala soni bozo welela ba mbongo bozo sala soni bazo considérer bino bazo respecter bino bozo sala musala moko ya kitoko noble oyo ezali ko éduquer oyo ezali ko pesa batu kimia na mutu okoyo kozala ba problème tango oyo ki musique esali yo bien mélodie moko ya bien esali yo bien mais bokomisi ya eloko ya soni bokomisi ki musicien eloko ya kosenga ya matolo non musicien liaka na œuvre na ye musicien liaka na œuvre na ye soki ekomi ke babimisi mbongo bosengi aide babimisi mbongo bosunga ndeko na bino bozwi bolie bosungi ndeko na bino te est-ce que bokanisi lobi bokozwa lisusu problème bokokende pas même gouverneur wana kosenga aide akopesa bino te parce que bolakisi déjà image ya mabe déjà bokokende pas Bayati Lukwebo apesa bino asunga bino te bokoya ba président de la république a aidé bino akoyede bino te parce que bino moko entre bino ba musicien bolingani te bino moko ba musicien bolingani ata moke te soki bakoki kozwa mbongo bapesa mpo bosunga ndeko na bino oyo akufi bozwi mbongo wana bolie même pas kozala ta na susi tolongola ta ndambu tosala eloko tosengelaki mbongo wana bosali yango te. Vous croyez vraiment lobi soki boye lisusu na même esika wana bakoyamba bino to bakopesa bino o boye kosenga bakopesa bino te parce que bosali déjà eloko ya soni bosali déjà eloko ya mabe soki kutu ya mutu ya kufi bosali bongo boko bato ya bomoi bokosala ndenge nini et vraiment bandeko na nga o bazali na kati ya iliko bomeka kobongisa bolinga mbongo mingi te namoni na iliko namoni na bamakambo bango bagene mpe bakoti ebele bagene bomeka nanu kosala nanu donc bolongola na esprit ya mbongo na esika wana botia nano esprit ke bovandisa nano structure na bino bovandisa nano donc bozongisa nano image ya malamu ya baartiste ndenge ezalaka kala ya bapapa batabule ndenge ezalaka kala parce que likambo bosali soki papa bazalaki na bomoi bolinga boyemba bambata nde nayebi papa ndenge azalaki angabeta bato ebele wana bobongisa nanu boluka nanu boyokani entre bino kimia entre bino olie bolukaka koliaka mbongo na nsima baninga na oyo baza lisu na bomoi te eza malamu te eza kitoko te bino moko bosali même pas ata cotisation ya koluka kosangisa ata mike bokende bosala ta enveloppe ya baartiste
yango to salipo na famille ya mowei ya ndeko na biso oyo akufaki atiki biso par na biso yango oyo ekoki kosomba ta mpe mwa cercueil ekoki kosomba mpe ata mwa eloko boye bosali yango te me bolie na nsima ya moto akufi eya kitoko te eza malamu te bapapa na ngai fo bochanger nga naza contre motu te nalobaki bien nga naza journaliste je fais mon travail je nakozwa part ya motu te osali malamu nakoloba osali malamu osali makambo oyo ezali ya soni ezali ya mabe nakoloba mpe ke osali makambo ya mabe alors ke bosala effort ya kosala malamu mpo tolobela malamu oyo bozosala na esika tolobela mpe mabe oyo bozosala eza malamu te eloko bosali général de fao eza malamu te eza malamu te eza malamu te eza malamu te bosali pasi kitoko te tokokufa tokotika bambongo tokotika bandako tokotika biloko nyonso tobundaka totravaillaka mpona kobongisa avenir ya bana me tosalela yango na ndenge ya malamu toluka mbongo yango na ndenge ya propre toluka mbongo yango na ndenge ya mabe te mpo okolia yango mpe mikolo mikuse okufi okei ta mosusu général des fois okutu gouvernement esali makambo mpona ye yo komona mpe ke gouvernement esundoli esali ate eloko moko mpona yo te mpona mabe oyo osalaki oyebi te oyo osali kokanisaki ke bato bakipaki yango te me nzambe akipaki yango eya malamu te bobongisa bamisien bobongisa se bobongisi ekozala kitoko nous on est là juste pour vous accompagner mpona koaccompagner bino mpona koaide bino peut-être kopartage babiloko na bino kolobela makambo oyo ya malamu bozosala mais soki bozosala mabe tokoloba tokanga minoko te tovanda te tomona bozosala makambo mabe likambo ya bongo $25,000 bozotala susi te bolongola ata $6,500 apamba oyo kotikala bolia na bino me bolongoli ka $6,500 mpona kosunga ndeko na bino ndenge akufaki tina suka akende toujours na grandeur oyo azalaki nango bokoki kosala yango te mais je pense que soki oyo batika na bongo babimisi mbongo mpo bape baesunga bino bosali oyo bosali bokobunda bokoboma na makasi yango moni bolingaka soki eza makambo mbongo etu bokokende bobengani kaka mwa bato moko boye mpo bato bayeba te mpo soki bato bayebi ntango bokokende kosala eloko mabe bato bakobimisa boyeba ke eloko moko ebombanaka na mokili oyo eza te eloko moko ebombanaka na mokili oyo eza te biso tozalaki te ntango bokende kozwa $25,000 tozalaki te me tala ndenge nzambe abimisi yango na poisa merci fidèle téléspectateur na lingi bino mingi na kozwa bino ntango na ye mingi te bobandela video bopartage video boyoka voice yana lisusu mbala na mbala te boa mitema mabe boza mitema mabe vous m'avez vraiment beaucoup déçu mes papa décevoir nga na ndimaki te mbongo moto akufi et puis tozana bozolobaki badécoré général des fois te po mbongo eza te me bovandi mpenza na matanga général des fois bovandi na bambongo na ye na poche mais bozotala ndenge bazokende kokunda ye ti badécoré ye te bokangi mitema se bokokangela mowei motema boye ebongo bato baza na bomoi bokangela bango motema ndenge ya malamu te bobongisa bambote na nga mingi na Hercule Bavoit na kati ya London City bambote na yo bambote na nga mingi lisusu na Polo na kati ya London City toujours bambote na bino tison Polo mbote na yo Hercule Bavoit na kati ya London City balobi moto oyo alataka lokola Hercule Bavoit na kati ya London City azate sponsor numéro 1 ya Ndika TV 233. Je vous aime beaucoup, je fais des gros bisous na ba fan nyonso surtout ya page na biso ya Ndika TV 233
Bon continuer à s'abonner, bon partager vidéo et qu'on s'en va là au midi. Tout dénoncer, oh ya ma belle, il faut qu'on dénoncer, qu'on télémédier d'ailleurs pour te macamoter et tambour là, moi qu'on s'en va là au midi. Merci, je vous aime beaucoup.